Mbote mingi bandeko balandi ya epai na epai, tokotombelaka biso na bino bolandi elamu mingi ya tango liya biso mama likambo balabala moko topona elongo liya biso bino bakobengana boyinga moye ekobutua bongo liya biso tango iso tokolobelaka likambo etali bongo bolamuki ya moto moindo mpe ete azongela mpifoli ya ye epai alakamaka epai mokolo mokili ete ayi bongo kulutu mpe ayi bongo mokeli mokambi na makambo na yango iso ya solo. Moko na yo tobelemi bongo na ekotelo ya ndako ya mosala ya mokonzi ya mboka to palais ya nation, toye bongo na ekotelo balabala yango oyo moto iso akotakataka motema lia ye kopunjapunja alingi ayingela okati ya biro yango ye mpe akoba na ngbende yango yenge kenu. Tata molongi mpe banso na bisika biye bazwami. Liloba lyoko ya Belemi na nzopa te, na Mongo-Kongo te, belemi na ekotelo ya bilo ya nkumu ya ekolo to palais de la nation. Nini ekumbi biso esika eye? Na bango nini awa bakolanda biso na angle? Biso awa bobele bilaka. Tala sikoyo vie, tala vie ya ba africains ndenge nini ezali très bas par rapport ya realiste. Alors Europe ndenge ezali mais eza grace ya Afrique parce que baza exploiter Afrique nde Europe eza ko s'enrichir. Alors soki ba africains lelo bakozwa mokano balobi non tolingi lisusu te bomengo na biso ekendeke na poto. Mais biso moko tolingi tosalela yango ote bo tokozwa ba machine epai wapi? Mais machine moto moto asalaki yango. Est-ce que bato mwindu baza na capacité ya kosala ba machine te? Mais tosalaki machine artisanale oyo tosalaki na yango bilamba ebandeli. Donc toza na ba capacité nyonso, batika biso libre. Yango toya kobenga jeunesse ya lelo ete soki ba catholique ba echoue na manaka bazalaki na yango, Ebongaki bato ba comprendre boye, nini Nzambe alingi mpo na mboka oyo? President Kabila alobi to dialoguer, toute tendance tovanda esika moko, totala epai towuti na epai tozokende. Justement bato babandi kosangana, ba catholiques babimi bake kozwa bandeko ya Limete, bakomisi bango ba radicaux. Et bamemi makambo wana epai na bango na, na nini na centre interdiocesain mpo na ba maintenir diviser pour mieux régner, mpo na ba maintenir division et affaiblir ba Congolais. Alors que chaque nation force ya mokonzi ya mboka ezali force intérieure. Ba qualites na ba capacites oyo eza na mboka na ye. Bazo creer desordre politique na Afrique po bakonzi babombelaka ba mbongo na poto. Et à chaque fois bako axifier economie na bino à travers Fonds monetaire international na Banque mondiale. Bokomilela pasi. Nde tango bozo lela pasi ba president na bino bakomi faible alors bango babandi ko menacer bango na koboma parce que ba menaces basalaka bango ezali kaka ba menaces de mort. Alors tango ba dirigeants bakomona ke bazali menacer puis baza na soutien te, ba ceder bango mboka. Omoni eloko oyo mundele asalaka mayele? Alors nini mosusu ezoleka? Toza na kati ya prison. Meme lelo soki balobi bato bakende na ba election, mais bakosala election na kati ya prison mpo bapona kapita general oyo akodirige prison Congo. Na Angola basali ba election mpo na bazwa kapita oyo akodirige prison ba portugais na Angola. Na Brazzaville idem. Mais na Congo tolingi bongo te kolandela manaka ya tata mokeli. Alors nakoloba na ba congolais boye bakanisa soki Mfumu Nkusu aza kabiliste aliaka mbongo ya president Kabila ndenge balobaka, ndenge balobaka. Sikoyo ba catholique baza pour pasi il paraît po bazomona pasi ya peuple. Sikoyo bawuti na eglise kosambela balobi toke marche. Tango marche wana esimbi te, moto aboyi esimba numero 1 oyo aboyi marche wana esimba eza Nzambe. Sikoyo Nzambe azwaka combien epa president Kabila po a faire echouer marche wana? Eh. Sikoyo bomituna, président Kabila afutaka Nzambe combien mpo na epesa ye mayele, apesa ye mayele ya koloba ete soki osali boye osali boye makambo ya bato wana ekosimba te. Alors avant que bato wana bamarche, biso tolekaki liboso mpe tolobaki ete bamarche wana ekosimba te avant. Alors nani ayebisaki biso ke bamarche ekosimba te? Sikoyo président Kabila afuti biso mbongo, tokaboli na Nzambe, hein? Nzambe azwi ndambo, nga mpe nazwi ndambo. Nde sikoyo Nzambe abimisi milimo na ye mpo na bapekisa marche esimba te. Voilà eloko bato basengeli bayeba ke Nzambe aza na posa bamarche wana te. Plan ya Nzambe na lelo ezali ke bacongolais fo base réconcilier, basenga mbongo na bango epai bamindele. Bamindele fo badedommage biso. Bamindele mpe baza conscient na yango na bisika bazali ke lelo baza na ngambo ya baafricain. C'est ainsi na document oyo totiaki pardon ya bamindele bayaka awa kosenga pardon. Moto asengaka pardon azalaka na position de force te, azalaka na position de faiblesse. Mais bayindo bakoki te koprofite na faiblesse wana. And so first I invite my brothers and sisters from Great Britain to offer their statement. Premièrement, j'invite mes frères de la Grande-Bretagne pour apporter leur confession. Your Excellencies, honorable dignitaries, and all people of Africa. Vos Excellences, honorables et dignitaires et tous les peuples africains, We, as the nation of the United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland, nous, en tant que nation du Royaume-Uni de la Grande-Bretagne, confess and repent of the sins we have committed against Africa and Africans from many nations. du pays de Galles et de l'Irlande du Nord, confessons et nous repentons des péchés que nous avons commis contre l'Afrique and against the living God, Father, Son, and Holy Spirit. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. We repent with a deep sense of guilt and shame of the following. Nous nous repentons avec un sens profond de culpabilité et de honte devant le point suivant. Rydan ni fel cenedl y Cymry yn y Frenhiniaeth Unedig yn cyffesu ac yn edifarhau o'n pechodau yn erbyn Affrica a'i phobl mewn llawer gwlad, ac yn erbyn y Duw byw, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân. Rydan ni'n edifarhau gydag ymwybodaeth ddwfn o'n euogrwydd a'n cywilydd am y canlynol. La compétition entre nous Européens pour la domination impériale dans le monde qui a contribué au pillage de l'Afrique. Competition with our fellow European nations for imperial domination in the world that contributed to the scramble for Africa. La compétition entre nous Européens pour la domination impériale dans le monde qui a contribué au pillage de l'Afrique. The imposition of the empire spirit upon Africa, robbing Africans of their identity and destiny through an ideology of superiority. L'imposition de l'esprit de domination sur l'Afrique, dérobant les Africains de leur destinée et de leur identité au travers d'une idéologie de supériorité, ceci a été imposé à tous les niveaux de la société. God bless Africa. Que Dieu bénisse l'Afrique. My name is Chris McCrossan Je m'appelle Christophe Macrossan. from Scotland, United Kingdom. Je suis du pays d'Écosse au Royaume-Uni. I am a Roman Catholic Je suis catholique and I'm here to confess the sins of Catholic against Africa. Je suis de l'Église catholique romaine et je suis ici pour confesser les péchés des catholiques contre l'Afrique. As a Roman Catholic, En tant que catholique, I identify with the sins of my forefathers as sons and daughters of the Church. je m'identifie avec les péchés de mes ancêtres comme leurs fils et filles d'Église. In particular, our sins of omission against the Congolese people, against you, the people of Africa. for Et en our fail- particulier nos péchés des omissions contre le peuple d'Afrique à cause de leur échec, for our failures. à cause de notre échec. We failed to uphold the gospel message to defend the weak and oppressed. Nous avons négligé de maintenir l'évangile. We failed to defend your worth as children of God. Nous avons failli dans la défense des faibles et des opprimés. We failed you by not raising our voice to speak out against the many atrocities that you suffered. Nous avons négligé de défendre votre valeur en tant qu'enfant de Dieu parce que nous n'avons rien fait pour dénoncer les multiples atrocités, les méfaits dont vous avez souffert. Yango wana bomoni lokola président de la République azali innocent ya pasi ya bayindo ntango basalaki mbongo. Bomonaka bino nyonso boliaka misolo oyo franc congolais oyo oyo 1000 francs oyo eza na lisolo mpe liteya makasi ya bakongolais. Na ntango ya bakoko na biso, soki mwasi amoni te mobali asiliki, azo comprendre ye malamu te, mwasi akolamba biloko akotia na sani oyo atie mofinuku, batie miseleke te na likolo. Mibale. Mofinuku wana ezoloba nini? Alobi miseleke te aza nyama kolia te. Me babomaka ye, bakoselaka makambo, museleke te aswaka, museleke te abwakelaka bato soyi. Me nanu museleke te aswa mutu te, pe nanu abwakela pe mutu soyi te. Mwasi siko soki atie mofinuku wana, mobali yambo alia atali mofinuku alobi ambo eza boye. Mwasi na nga seke ndenge nazosilika boye aza innocent ya makambo nga nazosilikela. Nde akobenga ye, akotuna ye. Alobi mwasi na ngai loba. Alors siko na mbongo oyo tango président Kabila plaide innocence na ye auprès ya peuple congolais ke ngai te mutu nazonyokola bino, bozali koculpabiliser ngai pamba. Nayebisaki bino même ke naza na même pas 15 personnes soki nazalaki ata na 7. Nalobaki na bino ke tozali ba n'importe quel peuple te. Tozali qualité biso, tozali ba descendants ya Mfumu Kimbangu, ya Kimpa Vita, Mbuta Lumumba pe Mzee Kabila. Soki bolingi boyeba innocence na ngai pe ignorance na bino bato bozotomboka, botuna Tchaku, Tchaku kolo indépendance oyo abotelaka na bowumbu te, atikaka bana ne na bowumbu te. Oyebi Tchaku wana na periode oyo eza nani? Luka kaka Tchaku kombo na ye na minoko na biso bakoyebisa bino ke Tchaku kombo na ye Nkusu. Alors botuna Mfumu Nkusu mpo ayebisa bino. Nde Mfumu Nkusu akoyebisa bino ke pasi na bino ewuti depuis mundele ayaki komona bomengo na bino awa. Depuis ke tata moko abotaka mwana na ye ya kitoko, jeune fille moko ya kitoko, Tango akokisi kaka 14 ans, beaute na ye ebimi, mokolo pasi ya mwana mwasi ebandaki pe mokolo pasi ya tata wana ebandaki, parce que mwana mwasi wana ako souffrir na mibali nionso bakolula ye, ekolula wana ba escrocs bakoyela ye ya sorte nionso, mais moto akoya na verite akozala mbala mosusu na pasi po azwa mwasi yango. Ndenge wana Congo tellement aza na bomengo ya makasi koleka tous les escrocs du monde. Bato nyonso ba hommes d'affaires nyonso ya mokili oyo misu na bango ezala Occident, Orient, Moyen-Orient, bango nyonso misu na bango ezali awa na Congo. Voilà pasi ya Congo. Et sikoyo President oyo azoya na solo nioso. Bato oyo bazoya na solo oyo tozolimbolela ba congolais ke tozoniokwama parce que biloko oyo toza na yango mokili mobimba baza na yango posa. Bakosi bato bakende lola nzoka bango ba s'enrichir na bomengo na biso. Nzete ezalaka na lola te, nzete ezalaka awa. Bakati nzete na Equateur, Allemagne azali grand producteur ya bois. Na Europe oyo Belgique a cedaka ye nzete wana mais congolais kolo nzete kende na Equateur pasi pasi hein pasi diamant ya Congo e profiter na mundele autant de fois mindele bakomi ba millionnaire na diamant ya Kasai mais baluba kolo diamant ata ko wese te misère kutu kotimola kutu te ata wese pembeni ya miba wana bakokanga yo alors mindele oyo ba utilisaki mbuta mutu Tshisekedi mpo na bolamu ya ba congolais soki ezalaki mpo na bolamu ya ba congolais Mbele Mbuta Mutu Tshisekedi bitumba abundaki po diamant ya Congo e profiter kobanda nanu liboso na baluba na Kasai. Mais depuis 60 ti na lelo est ce que Kasaie a profiter na diamant na ye? Te. Eza te meme ye moko azui eloko te. Eza te. Na Katanga kende lelo Moïse Katumbi avandi gouverneur na Katanga. Exploitation ya ba minerais esalemi avant époque coloniale, euh, esclavagisme, époque coloniale avant indépendance. Mais kende kotala esika uranium ezowuta, kende kotala esika coltan ezowuta. Mawa. Mais kende koloba te. Somo kende ka président Kabila moto abandi kosala banzela lelo. Kende lelo na nord na sud Kivu. Okokuta na Goma bazotambola na velo ya nzete na bapine ya nzete. Mais yango Chikudu. Chikudu. Chikudu esika minerais ezowuta esika or ezowuta esika coltan ezowuta bake kotya plus de 18 sorte ya masanga oyo elangusaka tata soki lelo président kabila alobi ke to réglemente situation ya jeunesse parce que na bamboka oyo lokola chine japon corée inde eloko ya liboso bapimeli jeunesse molangwa mais soki lelo président kabila alobi to réglemente kote wana basociété brassicole bakofinanse bana mboka mpo basala opposition epai ya president Kabila mpo baloba te apimeli ba jeune liberte alors bakobengisa ba soulard nyoso na ba rata vie nyoso likolo ya bière bakobima na balabala mpo na nini mpo na bango pesa bango bière kasi bogangaki luzingu lwa muntu kopo eh. Yoka bomoi ya moto kopo bongo sikoyo. Na mbandaka batuna bango basala bino esika kolia to nini basenga bango kobemba. Tala okeyi meme lelo na Mwanda Perenco eloko azosala na ba mboka wana ba salle ya loisir. Ba salle de fete yango nde azosala na ba biteni wana. Donc eza pasi mingi pona ba congolais, pasi mingi pona ba africains na lolenge bazososola te mboka na bango eza nini pe nini basengeli koyeba pe kosala. Yango wana etumba tozobunda lelo ezali po tolamusa makanisi ya bayindo ya bana mboka bayeba ete Congo eza ya bango. Afrique eza ya bango, bon Congo biso tolobaka ba limite ba belge batu batiaka na conference de Berlin mais mabele eza ya bakoko yango milimo ya bakoko na biso na biteni nyonso bazali bakozala kaka ya kolamuka kolamuka te kino bonsomi ekozala yango tobengi bandeko na conference baya na mois d'avril awa Toute tendance tozo tindela bino ba invitation po tosolola towuti wapi, tokomi wapi pe tozo kende wapi. Yambo ya maponami esengeli reconciliation ya peuple congolais esalema. Belgique abanda kofuta biso mbongo na biso, Europe abanda kofuta biso mbongo na biso, biso tobanda vie, to s'organiser, bongo tokoyeba tokosala ba elections po na nini? Et toboyi Baye bakoya kokota plus tard bakuta boloko na Congo mais baya kokuta Congo esi ekoma libre okoti na kiti na liberte nioso soki ça ne va pas ezali olobi no awa ça ne va pas tosala boye po tobongisa mboka na biso to soutenir bana mboka force interieure mpo tozwa bokasi. Matondo mingi ba ndeko na biso epai na epai balokole momotiami benga biso na Angola epai ozali na mikili ya poto ozali bongo africain ozali bongo congolais ozali bongo mwana ya Afrika benga biso tuna motuna okabola etumba elongo lya biso mpe na bino na bangunza oyo ya solo babengama batindama bakwa epemelo bayingela na kati ya mituna ya bosembo mpo na kobikisa Afrika. Mfumu tokotuna motuna. Awa okamati mokano ya kosangisa baindo inso, otali ekolo te, otali eklezia te, obengi bainso basangana mpo na koswa likambo etali bongo ekolo. Okolikia na suka na yango mbuma kani ebota mpo ete Congo demokratiki esembola bongo mpe motoli ya yango? Matondo mingi. Omoni na manaka ndenge mokili ezotambola nde tina tobengeli bango. Selon manaka ezali ete Europe azozinda. Ndenge Europe azozinda, Asie azolamuka. Ndenge Asie azolamuka, Afrique azobotama. Omoni ba etape wana? Donc Europe azozinda, Asie azomata, Afrique azobotama. Tango Afrique azobotama elingi koloba ke peuple africain oyoyo ya periode oyo azali peuple ya renaissance africaine ya bonsomi. Tokomeli pape, tokomeli ba dirigeants europeens, lelo tozokomela pe ba dirigeants africains mbuma oyo tozozela na conference oyo toza ko organiser ezali reconciliation. Ba kulutu basenga baleki pardon, mbuta muntu Kengo, mbuta muntu Boboliko batala nanu maye maleki na mbuta muntu Tshisekedi. Bavanda esika moko mpo bavandisa mpe ba jeunes politiciens esika moko baloba ete tosengi bino pardon parce que totekaki mboka na ba mindele na kozanga koyeba. Alors boya bino banso ba politiciens ya toute tendance confondue lokola bamitikaka kozala na service ya ba imperialistes basenga peuple pardon. Sima ya kosenga peuple pardon, tozwani tozwi histoire totie na mesa. Bino ba mindele boyaki kosenga pardon awa mpo na nini? Tozwi ba documents nionso na ba preuves nionso totie na mesa, l'Europe nous doit. Baza na niongo na biso Europe ya plus ou moins 100 ans. Belgique aza na niongo na biso ya plus ou moins 57 ans. Et soki bako dedommager, ezali te que bako dedommager un tel, mais bako dedommager tous les 80 millions de Congolais pe tous les Africains. Donc, Lelo bazo dribbler yo, bazo kosa yo, obimaka na balabala po o embrouiller situation ya, ya, ya nini ya mbongo na yo. Nzoka mbongo Belgique akopesa yo okoki kotonga na yango ba immeuble pe ba usine. Nalobi bien eza na balabala moko te na Kinshasa oyoyo to nzela moko te na ba province ekozanga goudron na ba mbongo bakofuta biso. Tokoki meme na ba mbongo wana ya kosomba licence parce que comment nde tokoki kopesa ndakisa tolingi tosala pe awawa nzela ya metro tozala na metro awa e comment nde tokopesa kolandela mbongo na biso eza kuna ezo risque meme sos, nini usine oyo esalaka ba train metro wana eyawa. Donc niongo Europe aza nango na Afrique eza ko risquer meme na mabele nionso ya Europe ekoma ya biso. Mais soki toyokani na bango po tokende progressivement, ba collaborer na biso, tokokende malembe malembe. Yango wana toza kolamusa makanisi ya ba Congolais po bayeba esika wapi tokomi. Tomokomi esika oyo esengeli sai eyingelo kati ya ntema ya mato. Ya solo, moninga okolanda biso epai na epai. Nani akolinga mabele ya ye moko akoma moumbo kati lya yango? Nani akobeta tangwa petolo na tango oyo e, pitolo ekwami okati ya mboka lya ye ekosala guludo, kasi babalabala ezangi gudro kati ya ekolo yango? Ya solo, moto akobikela bomoi malamu azali te. Akobela tolo ete ya solo ngai nayi na ngai malamu azali te. Ekoloba mokomi mosala ya mobu 1921. Yo e ndeko mosatu motuna babi ete ya solo e, bino bokosepela na pasi mpo bokoliya. Ndeko, moto mpe akoliya azali te. Moto moko te akokembela ete Kongo eyi malamu, peuple akobikela malamu, peuple akomono pasi. Na yango awa e, motindami mpe molakisi balabala akolobaka na biso kobanda atako na moto ye moko kumu ya ekolo akomono mpe pasi, pamba te akomi mpe okati ya miliono te. Yango tolingi ete bato bonso bakangola mpo na lisiko ya bato. Mfumu, totikili yo bilobeli etando yango ye wana bato ya matoi mangbongi na baye bakwami na bolema mpe boyingo kati lya bongo bakozanga kososola ntango tokomi awa. Makambo yango ya conference esi ebelemi, ekeke yango mpe ntango esi ebelemi, moi mosi motelemi. Soko balamuki te, balongwe na kati ya boyinga te, bakotikala libanda ya masuwa. Nini ekokomele bango? Matondo mingi. Nini ekokweyela bango? Fimbu ya Tata Mokeli na baye bakoyoka te. Po pamba te meme mundele ndenge aza wana soki aye kosenga pardon te, andimi kofuta niongo te, a s'attendre na declenchement ya troisième guerre mondiale. Et troisième guerre mondiale wana ekozala po ekomisa passation ya pouvoir penza effectif, bokonzi elongwa na Occident, parce que depuis le 1er janvier déjà Orient asi annoncaki à travers Corée du Nord qu'aza ko détenir l'arme la plus puissante du monde. Donc elingi koloba bokonzi déjà esi elongwe na Occident, eza na Orient lelo. Sikoyo etikali babetana po Occident akota malamu na déclin, Orient amata. Entre temps bazowela Congo oyo oyo. Donc mindele soki baza mayele ba collaborer na biso, soki ba collaborer te bamoni ya bango. Kasi eloko na ngi na bana ba Congolais baye balobaka te aliaka aliaka, bango nyonso baliaka. Soki moto azolia te akokufa. Me kolia oyo bango bazokanisa eza nini? Omoni mutu mwindu bakomisa ye ti na niveau soki amoni otamboli na motuka te ezaki mbambala ole. Oyebi eza na bato mosusu azoloba na nga meme mpo na bazin, ekasi olati bazin te oliaka mbongo ya Kabila. Donc mbongo soki olingi osomba bazin faut kaka ozala na mbongo ya Kabila. Donc ti na West Afrique kuna balataka bazin eza mbongo ya président Kabila. Donc mbongo ya président Kabila basombaka nango chemise te, kaka bazin. Hein? Tala niveau ya raisonnement ya bato. Yango omoni meme bato bazoboma bandeko na bango, atieli moninga poison po remplacer kaka voiture oyo eza na ntina te. Pasi ya président de la République eza mpona eloko ya kolia te. Mzee Kabila babomaka ye na 14h15 minutes. Kobanda tongo ti 14 heures atikalaka kolia te, amela ata mayi te, ata pe atikalaka ko dejeuner te. Vers 11 heures bayeli ye maki, alobi te bosimba yango nanu, naza nanu na makambo oyo nazotala nanu ya mboka. 14 heures masasi ezwi ye, akeyi nzala. Mais nani akoki kondima ke president pe azalaka mikolo mosusu kobanda tongo aleke ti pokwa parce que azokanisa bolamu ya mboka oyo? Ozomona? Alors pasi ya kozala president, pasi ya kozala parent ezalaka te ete parce que mwasi na yo alambi. Soki ozokoka kofuta minerval ya bana te, atako nzungu ezotoka wana eza nzungu ya ngombe, yo oza na souci. President de la Republique batuni ye nini oyo esali yo pasi na bilan na yo, alobi mentalite ya ba Congolais. Voilà. Faiblesse ou échec? Ben, point d'interrogation. Euh, peut-être que le regret. Le regret, c'est que euh, je n'ai pas réussi, ou ensemble, avec euh, mon équipe, on n'a pas réussi à transformer l'homme congolais. C'était ça l'objectif de notre révolution. Euh, il y avait le Zaïre, on est devenu le Congo, la République démocratique du Congo. J'ai comme l'impression que euh, on a traîné un tout petit peu euh, quelques points négatifs de l'époque. Hein. Le Zaïre jusqu'en République démocratique du Congo. J'aurais bien voulu euh, qu'en 2000, on est en 2018, d'avoir un, un Congolais ou l'homme, d'une façon générale, l'homme congolais nouveau. Euh, une autre façon de voir les choses, euh, de réfléchir, une autre façon de faire. Euh, c'est ça le regret. Mais il n'est jamais tard. Et on va continuer à travailler pour atteindre cet objectif. Oyebi lelo toza ko se poumoner, tokomeli na ba mindele makambo oyo bato mwindu eza pasi mingi mpo na bango. Na mboka na France babomi Charlie Hebdo à peu près 7 to 8 personnes babomaka. France mobimba eningani, Europe mobimba eningani, ti na Afrique awa bango nyonso bakomi ba Charlie Hebdo. Mais na est ya Congo plus de 6 millions de morts et puis chaque jour bato bazokufa na Kinshasa, ba kermesse, ba bar efongwamaka mokolo na mokolo parce que etali bango te. Babomeli bino premier premier ministre ya mboka, balakisi bino ba filme ke basasi ye, bakati bango na bango misato ba morceau na ba morceau, batie bango na tonneau ya acide. Mutu moko pa telemi alakisi bino lino ya premier premier ministre na bino. Mais awa bato bazoseka. Me natuni motuna, soki ba Congolais lelo bazwi te premier, bazwi te premier ministre ya France, me bazwi kaka français moko, babomi ye, bakati ye, bongo balakisa minu na ye ke tala ndenge tosalaki ye, est-ce que France ekotomboka te? Bakosenga justice te, bakosenga extradition ya moto wana te, gouvernement congolais ekozwa problème te soki babateli moto wana. Voilà. Mais lelo balakisi bino linu nie. Donc ba congolais epa ba mindele babimaka lokola ba soso hein. Babomi ndeko na bango soso, ye pake kozwa ne mutshopo azolia. Azoseka. Babomi Thomas Sankara. Ba français eyebani bien Mitterrand a utilisé Houphouët Boigny na Cote d'Ivoire, ba utiliser euh, nani Blaise Compaoré moninga ya Thomas Sankara, babomi Thomas Sankara parce que angaka sala révolution euh, ya Burkina Faso lokola euh, révolution chinoise. Ba Burkinabe bavanda nie mpe ba Africain bavanda nie. Olobi azwi alekisaki. Alors qu'aprophétisaka na baninga na ye ba dirigeant alobi ndenge nazoloba na bino lelo mpo na likambo kaka ya koboya niongo ya kofuta ya Europe mpe ya France, okeba te na prochaine réunion nakozala te. Effectivement, azala te na prochaine réunion. Mais ce que ba dirigeants africains ba tomboka, ba soulever ba population na bango contre la France, nzoka soki basalaki yango, ba se souder, ba telemela France mpo na likambo asali, et puis ba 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 baboya bokonzi ya Blaise Compaoré ke okoki ko régner te. Lelo mbele Afrique depuis 78 babomaka Thomas Sankara, mbele mwa likambo moko esalemi. Gbagbo kutu na boloko bakoseka. Voilà. Gbagbo na prison, ndeko na bango bavandi nie. Charles Taylor bazomema ye na ba menottes. Et lelo okomona nini? President Kabila parce que azo bloquer makambo ya ba minerais na est, parce que azosenga na ba mindele respect ya souveraineté na biso. Ba Congolais bazondima kozwa mbongo na ba ambassade ya ba mindele butu butu po bakosa population que president Kabila aza anti bango, nde wana baluka ko soulever population. Et puis plus grave, moko ya ba dirigeants africains ya Botswana asenga president Kabila démissionner. Ye ko mboka na ye atonga ata kotonga te. Ye atongi ata kotonga te. Ata hôpital ya malonga eza te. Yango totindelaki bango mokanda, toyebisaki bango ke ntango wana esi elekaki. Ntango oyo oyo ezali ntango ya bayindo. Ntango ya bayindo, biso toza kobelela butu moi. Soki mabele eza ya kodefa, generation oyo ezotikala ekotikala ekokontinue na bowumbu. Kasi soki mabele eza ya kodefa te, mabele eza ya bakoko na biso batikelaki biso, mpe bilaka ya Mfumu Kimbangu eza ya solo. Bakoko na biso ya kobanda mundele aya tina lelo bakozala ya kotelema, bakobunda etumba makasi mpe bakokota makasi na bongo ya bilenge ya lelo, mpe bilenge wana bakozwa conscience lobi na nsima lobi mpo baloba ete trop c'est trop, Europe tosengi yo tikela biso mabele na biso. Le contraire, tosengi kake, tosengi mopepe, tosengi mbula ebeta nanu poto mpo bazwa mayele. Matondo mingi Nesongi ya nzila yambo bokabwani, totombeli bino longonya pamba te etumba obundaki eh, koyebisaka bandeko ya katoliko ete makambo okosala ekosimba te, mokili eboyi yango, mokili ya molimo eboyi yango, ata mokili eboyi yango. Atako batiaki moto makasi, mokonelo bandimi kotika makambo yango ya kotambwisa bato na balabala, elingi koloba ete etumba obundaki elongi. Matondo mingi. Matondo mingi. Yango mpe uh, tosengi na bango soki ntango bautaki na eglize basambelaki, babimi libanda bamoni te reponse bazwi eza oyo bango basengaki ba, te, bayeba ete Nzambe azali contre makambo na bango. Epuis nazoyebisa bango lelo bayebaka malamu maloba oyo Mfumu Nkusu ayebisaka bango mpo na makambo meme ya christianisme. Nazwa ntango ya kosolola na Yezu ntango molai, nazoloba na media. Nazwa ntango ya kosolola na Yezu ntango molai mpo na makambo etali Europe na Afrique na bitumba oyo tozobunda oyo oyo. Soki lelo mpo na nalimbola yango ke Yezu aza na camp na biso, preuve ya ba marche, bato oyo ba marche basambelaka na eglise catholique bawuti kosenga epai ya Yezu na Marie yambo babima na ba croix na bango na balabala. Mfumu Nkusu amilekelaki deja na television, alobi makambo wana ya bino ekosimba te. Sikoyo soki Yezu andimaki losambo ya bango bakendeki na eglise, kasi mbele marche esimbaki te. Est-ce que bamoni te ke Yezu oyo bango mpe bakendeki kosenga kuna aboyi, parce que baza ka moko na Mfumu Nkusu oyo lelo Europe ekodevoir na Congo, oyo masolo tosololaka ke bapesi Europe mokongo, lelo eza tango ya bayindo. Yango wana nalobi na bandeko na ngai ba catholique oyo baza bayindo, baluka bayeba histoire ya eglise catholique na mabele na biso. Mosala nini eglise catholique esala awa awa? Alors soki eglise catholique eyaki awa, akosi bakoko na biso. Suite ya baptême nde totekamaki, tokei na bowumbu na Amerique. Ba former batu oyo balingaka mboka na bango te, ba servaka ba mindele. Eglise catholique aza na base ya kokosa bayindo ke bakokende lola, alors que ba mindele baza ko exploiter bomengo na biso awa. Eglise catholique etumba ya Kimpa Vita, ekata ya Vita Nkanga kingo, baboma Mbuta Mupepe, baboma bakoko na biso ya ebele, bakundisa Nengwa Mpolo mama ya Mvemba Nzinga mobimba ndenge azotala, batie croix likolo, basango babomisa pe baboma ya ebele. Alors bango lokola baza bayindo, sima ya kotanga histoire wana bazwa mokano ya koyeba ko servir mboka na bango et non ko servir Vatican, parce que maître akufaka na ba esclave, ozomona. Alors risque ke mindele tango bakobetama, bayindo misusu babetama, toboyi yango. Soki okomi president, batangaka histoire ya mboka to ya compagnie oyo yo okomeli mokonzi. Okomi pe eveque to cardinal, tanga histoire ya eglise wana. Lokola pe biso po tokoba etumba lobiko ya bayindo, tolukaki toyeba boyindo yango ewuti wapi, ekomi wapi pe ezokende wapi. Matondo mingi, tondima Mfumu Kimbangu nde bongo tobiki. Matondo mingi Mfumu, tobengi banso kati ya conference bokutani molulu ya monene oyo ekosangisa bayindo iso mokolo yango tokoyeba yango be tando eye tokosukisa manaka kolobaka nalobaki manaka eleki ya poso ete banguza iso bokobenge biso tolobaki ete tango ya koyamba bino esi elekaki. Totindamaki kotambola na bino banso, tamboli na bino banso kobanda bongo na ne Mwana Nsemi toyamba ye na kati ya manaka eye, toyamba bongo mosakoli ya toli Kakiamange Mbala, toyamba bongo bafumu Nkita, toyeba ngunza iso bolekaki. Moto ya suka esengeli tosukisa epai ya ye, azalaki molakisi balabala. Nde esika tomokomi, kotungisa motema lya yo te, soni esi alekaki, makoki ya kojongo nsima ezali te pamba te bilaka esi ekoki mpe esika esi ebelemi. Tozala na motema ya kofungwama, na bomoko, na bolingo. Ntina ya kofinga mpe koyimayima ekotonga ekolo te, ekotonga mboka te. Mokolo afingaka te, mokolo atukaka te. Tosangana esika moko, tokolakela bomoko ya bangunza esika lyoko, moboko, toyingela okati ya milulu moye mpo na kosunga bomoto lya biso na bino. Botika bo malamu mingi, ezalaki obe mama likambo. Pona yango tokamata lolenge malamu na kimia bato ya nguya na mosala tokotonga mboka kitoko koleka na kimia mwana mboka. Yemba nzembo ya lokumu na bino ya bosangani na lolendo, kumisa bendele na yo ya ntina ya bosomi, Congo. Epambwama Congo ya bakoko Congo mboka Congo elingama Congo tokotongisa yango mpe tokobatela monene na yango mokolo motuku misato na sanza ya motoba mokolo.